mbote mbote mpe balosako na bino bayenge na bino banso bamama batata bandeko balandi ya kongo bololo mpe balandi ya 4w r acom tala biso wana toyei lisusu na mpokwa na lelo pamba te ya solo mpenza lelo -le ezali -le mokolo mwa tuku mible ya sanza yambo mobu ya kto 2na zo mwambi tokomi bongo nangonga, balay, na ngonga ya u blea miniti umye na misato awa na stidio na biso ya monene uh, ya radio Uh, uh, aho pa pe kongo bololo bamama batata bandeko bana lisanga atimati bana -ba -ba nsomi ya mboka ya kongo tika ete toye na pokwa na lelo mpo topesa bino ya solo penda basango mpe topesa bino solo mpenza reactio ya le g me fomomadasemi na n tokas na intervetio msclex ya ndeko na biso -e mbuta ekofo oyo azali solo penza mokitani ya marwini oyo azali solo penda moko ya esc bamaa batata bandeko bana lisanga yatimati mpe bandeko na biso ba banso ebana nsomi ya mboka ya kongo antukas bamaa batata bandeko mwa mogongo ezala na mwa kokoso parceke mwa bakosukosu eza kotungisa bamaa batata bandeko alor donc vla voilà, tomeka kobunda ndewan parseke ezali e bitumba alor bamaa batata bandeko lelo ezali mokolo ma mposo a

kobunda etumba mpo na mabele ya mboka na bango bakoka solo penza kobengana banguna oyo bayei kobebisa mabele ya bakoko na biso bamaa batata bandeko alors donc vola rendezvous lobi ezali mokolo ma tuku mibale na moko antoukas epo wapi antoukas bayi mboka bapesani rendezvous mpo na bokutani tokozala mpenza mokusu y bamama batata bandeko donc vola tokoleka na lombangu mpenza mpo na kopesa bino solo mpenza entuka kongo dieto oyo le grad matre fomomanda asemi akomi na date ya le 19 janvier 2018 bamama batata bandeko mpo na kofere terre entoukas in fis pour toute wemba oyo abandaki kotuna Wapi, eh, eh, fou mou Azali wapi. Pour attendre à Congo, Dieu ou le grand maître à Komakate, Yangwana a komikoulu kaye, et si kaye Azali, pouwaye bisae place ya Azali, alors akena kote kaye na surete belge, to akena kote kaye, et pa y organisation terroriste liée à Kaida, ou Azali dirigé par Kalunda Motov alias Kalev. <coughs> alo bamama batata bandeko donc tokei mpenda na lombangu totala soki regrme fomomanda sema azali kosoutenir marshe oyo ekosalema lobi ya solo penda tuka mokolo matuku 2le amoo oyo ntuka baimboka kuna ntuka na kanare ya mosengo ya église katolike oyo epesaki date ya lobi mpo na ete bandeko baimboka babima ebele mpo bakoka komanifeste Quand dans la bango pour na ko bengana ba paya uyu ba yena katena mboka bebisa mboka ba mama ba tatabanduka. Alors donc voilà toke na musika te toke na tanga so ropenda Congo Dieu te 40 eh, 32 84. Yango zali ko na biso nini le grand metteur de la sagesse Congo dit bravo aux religieux nationalistes et patriotiques. donc le grand matre fonmandaseme azali kopesa soro penza matondo soro penza ba, euh, na baimboka oyo bazali na kati na spiritualité epo wapi bango penda bakombi bavrai vrai nationaliste pe bapatriote vraimant ya soro mpo na kobundela ekolo na bango <coughs> tout le monde en afrique e dans le monde a lhabitude de dure que lactuele classe politique congolaise et mediocre <coughs> bon, Comment n'est pas le dur lorsque nous avons affaire à des gens qui acceptent de brader la souveraineté de l'État, de la République démocratique du Congo, qui veut qu'au sommet de l'État congolais trône un président <coughs> Congolais, assisté par un vice-président congolais et un premier ministre congolais. Alors, Donc voilà, Moukiri Bimba, en Afrique. Mm, na kati na kacsopa mpe mokili mobimba antuka baza na bitidi ya kolobaka ete antuka klase politike na kongo ezali mpenza mediokre ezali mpenza salite mbindo bama ba, batata bandeko imei komati eske tokoki koloba yango te tokoki koloba yango te mpo na nini pandake toza komona mpenza antuka na mboka mpenza bandeko na biso baza kondima mpenza kobebisa mabele na bango kobebisa ekolo e, e, na, na bango antoukas mpo na koya kondima penza mopaya azala na motu ya mboka na bango eza mpenza mwara mingi e pourtant ntoukas bana mboka bazali koluka ete na motu ya mboka na biso mwana ya mboka kongolei akoka kozala na motu ya mboka mpe azala asiste na vice-président kongolei osi epi na premier ministre ntoukas e, kongole alor lelo bamama batata bandeko ezali nsoni na kati na mokili mobimba epapi tozala komona pena na kati na mboka na biso mopaya azali kodikitana kati ya mboka na biso bamama batata bandeko eputa mokili mobimba bayebi ete moto wana azali mopaya bomonaki bajourneu na mboka ya tanzanie bolandaki bajourneu wana na barezeau sociax bomonaki yango esikaantuka batanzania baza koseka biso esika bazamona ete vraimen moto oyo azalaki epona bango taximen antukas ye akómi presida a mboka ya bakongolais entouka ezali soni mpenda bamama batata bandeko nakanisi mokolo malobi tokosilisa soni oyo mpona ete entouka bonsomi na biso tokoka korecuperer yango alors tokei na point 3 mais la classe politique congolaise médiocre trouve normal si lon peut mettre un touti rwandais président de la république démocratique di congo alorsque le rwandais naccepteron jamais quun congolais soit le président de la république roandais ano taa sikoyo na kati na mboka na biso klasse politique moko emediocre ndenge kaka mosengo ya bandaki koloba por akopie na ye tout simplement maloba ya uh, fumomandasemi klasse politique tmediocre emoni na yango ezali nyango nangw normal ete et bákamatela ba bango ntuti rwandais bátiela ba bango na motu ya mboka comme président de la républiquealore na mboka ya rwanda bakoki koacepte jamai moluba akoma president de la républikue na mboka na bango bakoki koacepte jamai mongo mongala mokongo u em, mobembe u morega u nande u nlandu obien uh, lokele akoma presidet ya mboka na bango ya, ya rwanda bakoki kondima yango ata mokolo moko te ete bato wana bakoma presidat de a républikue na mboka na bango tale epa na biso la klasse politique mediocre bato lokola batibala bato lokola bamende bato lokola batundu bato lokola babongongo bato lokola bamakila bao o bato lokola basheo kitundu bato lokola baolenga nkoi bato lokola bafumutoto bato lokola bato ya mediokre baza koakcepte na bango mopaya akoa kozala na motuy ya mboka na bango vrime el malédicio La médiocrité de la classe politique congolaise le grand maître mondnsemi un politicien teinte de spiritualité s'est engagé à une vaste révolution de recouvrement de la souveraineté détat congolais et a dit que le rwanda au rwandais et le congo a congolais alors na komona vraiment médiocrité wana ya classe politique classe politique moko ya salité bamaa batata bandeko hmm? ah, alors na yango fmmadasemi oyo azali politicien tente de la spiritualité en toukas asangager vraiment na, na, na vaste opération ya revolution mpona ete tokoka kozongisa bonsomi ya mboka na e wako, mbo biso epai wapi entoukas sloga na biso ezali toujours eke rwanda na barwandais pe kongo mpona bakongolai pala klasse politiueezala meme oposition lelo oyo bayebi très bien mmeceposiobayebi trs bien e motooyo azanamotuybo Comment, même même comment est politique Mais maintenant, il a président de la République bazo a la Voilà la classe politique médiocre. Alors, va dire Même le c'est oyo mandat nécessaire, a un président Donc, illégalité totale, bazo benga toujours le chef de l'État Alors, quelle honte comme ça Pourtant, a le moment yango y pona vraiment ko tindika Mutuana, ko yevi saeki yo zali Rwanda, Rwanda bima alors la classe, la classe politique est médiocre mediocre, basako ba toujours ko légitimité na mokolo malelo. Bolimbi si bama tata bandeko. Mango we zama Le cardinal Mosengo. Point 5, Le cardinal Mosengo de l'Eglise catholique a dit. Que la médiocrité dégage et que la paix et la justice règnent. Alors, le cardinal Monsignor Alobi boy. Alobi ou ouais, Azali Mokambi solo le peuple l'Ingomba ya catholique et ya mbakatolik Alobi était en tout cas batwa salité ba médiocre batwa salité ba, ba koka kulongwa pe kimia boboto bande ko e koka kozonga na katima na mboka na biswe koka kozwa ilonga. En effet. lefaare touti rwandais ipolite canambé est un ancien taximen daresalam ila instaure en républiqe démocratique du congo un regime injuste médiocre qui atransforme la république démocratique du congo qui est très riche a un pays à la population très pauvre donc voilà na yango moto oyo babengi ye moto na lo kuta oyo ippolyte kanambé alias josep kabila oyo azalaki un ancien taximen na kati yadaresalam na tanzanie ainstare na kati na mboka ya biso ya rpubli demoratiue di congo regime moko ya injuste ya salite ya mabe ya mbindo oyo etransforme ntouka a rli demoratue dicongo oyo ezali mboka ya etondakita mpe e, e, wolo alors ntoukas atransforme yango na mboka oyo population bayi mboka bakoka kozala bapavre e pourtant mboka na biso esengelaki ezala ete moto oyo akoki kozala na bokonzi na mboka ak akoka kokomisa mboka na biso riche hein? ya kita mpo na ete bayi mboka bakoka kovivre na bonsomi nyonso mpe na nguya nyonso na, na, na kati na mboka na bango epas wapi bakolia malamu bakolata malamu bakotambola malamu <coughs> <coughs> pays ou pona la gashette facile pour masacrer des milliers de congolais devientldal devient lideal bolimbisi bamaya batata bandeko numero 1 du gouvernemet mdiore alor mwana mboka na biso ekomi <coughs> bolibisi ekomi mpenza donk bato oyo basimbi mindoki mosala na bango kaka koboma koboma bakongole ba ebele koboma bango mosala na bango likanisi na bango ezali kaka ya koboma epai e wapi bamaya batata bandeo tomona te na kati ya mokili bato mosala na bango determine kaka kobomaka bai mboka oy wana ezali objectif numero 1 ya klase mediokre oyo ezali na kati ya mboka na biso bamama batata bandeko tokosuka wapi esengeli tobenga na bango bakende baa batata lobi le21 Moto yon surtout mobilisé pour to bengan abato ubat kende po kimia bo bo to bande kwezon ambo kanabiso to reko, to to zongi sabo somi ambo kanabiso wa mabatotereba levo. ce gouvernement médiocre doit laisser sa place à un gouvernement crédible et nationaliste. Gouvernement ya salité ou ya bide ou ya médiocre ya médioakryo et sengereba koka koka, dégagez ba kwa kolonga, ba vraiment. toukas place na guvernema ya sorosoro mpenza soro ya banationaliste yango nde lobi ekosalema bamaya batata bandeko botambwisa sango oyo sango elamu oyo mpo na ete mboka na biso ekoka kozwa bonsomi na yango tozali to umilie tro bama babelge basali biso mabe mingi bamaya batata bandeko kokenda kozwa mopaya koimpoze biso ye na kati ya moto ya mboka ezali soni mpenza

nos enant pays moderne isoit eleme etat dn <coughs> alor na yango monse ekofo ya eyamba protesta, ya protestant ya alobi boye tozali na kati na mboka na biso oyo en toukas toza na eta te e yango wana mboka na biso esengeli mboka na biso lelo oyo ekomi solo penda etula Na, na, na miso ya bato etula na miso yamwa mboka moke lokola rwanda mboka na biso ekomi etula na mboka moke lokola uganda mboka na biso ekomi etula vraiman na miso ya mboka lokola tanzanie yango wana esengeli tobunda tobunda makasi bamala batata bandeko po totikela bana na biso atuka mboka ya kitoko oyo epai wape antuka tozali mpenza na tat dedt Réellement un état de droit. Tabandeko. Et Tobunda. Tobunda. Le, le, le grand maître Mondansem a encouragé, en tout cas, Malobaya, Konabiso et Kofo. Le grand maître Mondansemi, chef de Bounou Congo, le cardinal Laurent Monsengo, de l'église catholique et monseigneur David Ekofo de l'église protestante sont actuellement les trois guides éclairés de la République démocratique du Congo. Le grand metremondansémique, ouazali Mokonzi, Yabundu de la Congo, cardinal Laurent Monsengo, yamba ya catholique et monseigneur Ekofo, Wazali yamba protestant, Bango Misato ba en tout cas Ah, ah, bagide éclairé mpo na république démocratiue di congo bango eh? bakomi mpenza baoyo batelemi mpona ete tokoka kozwa bonsomi ya mboka na biso ekoka kozonga sur si le peuple kongolais resira asuivre le mo dordre de ces t guide éclairé alors le peuple congolais pourra envisager son avenir avec espoir soki bayimboka bana ya kongo bana nsomi ya mboka kongo bakozwa elonga ya kolanda solo penza mo d ordre liloba ya bakambi oyo misato fumu mwandasemi mosengo e mbuta ekofo soki bana ya mboka lobi bakolanda mo d ordre oyo ya bakambi oyo oyo bamonaka mon, ba na mosika an touka nalo congolas akoenvisage sikoyo komona <coughs> venir na ye kitoko mpe ya espoire monademohaed morcy frère muulman fils du pays présiden enxi démocratique el a été écarté du pouvoir en egypte botala na mboka egypte na mboka egypte kuna morcy oyo azalaki éli président de la république baécartaki ye na pouvoir na mboka ya ezipito ya équipe ata mais pourqui ipolitikanambe un fassare touti roandai qui a terminé ses deux mandats <coughs> à la présidence de, euh, de la république conformement à la constitution ne peut-il pas être écarté du pouvoir comme on a fait en egyptemotuna yango wanabaabatata Eh? na yango tolobi boye tolobi morsi kuna na egypte balongolakie eputa azalaki elie démocratiquemo alor sikoyo na kati ya mboka na biso mpo na nini politiecanambe oyo azali moto na lokuta moyibi oyo azali ruanda oyo asilisi manda na ye bamanda na ye nyonso tu esili na mutu ya mboka asilisi bamanda naye nyonso tuna mutu ya mboka ya rpubli demoratiue licongo conformema na mibeko ya mboka alor mpo na nini biso bayimboka tokoki kolongola ye na bokonzi te lokola ndenge esalemaki na ekipata bino bayimboka bino bamampinga oyo bazali kuna boza kolanda biso bino bayimboka oyo bazali kuna bozolanda biso ngongo ekoki ya kolongola moto oyo na kati na bokonzi na mboka na biso no idwat rentre chezlui au rwanda alo bandeko politika na mbe esengela azonga na mboka na ye na rwanda esengeli azonga ngonga na ya kozonga ezali lobi le 21 esengeli yazonga botelema bababatata bandeko oyo lobi baimboka ozala na kati na eyamba ya katolike oyzala na kati na eyamba ya potresa ozala na kati ya eyamba ya bizambinzambi ozala na kati ya eyamba ya songolo ezala baoyo babengi ba bango solo penza bashef koutimier biso bansa populatio ozala na eyamba ozala na eyamba te lobi esengeli ipolitika na mbe atozongisa ye na rwanda zongisa ye na rwanda zongisa ye na rwanda lobi bakongolai baza kozongisa ipolitika na mbe na rwanda <coughs> esengela azonga no ipolitika na mbe efa zonga lobi na rwanda cecela le sue du peuple kongolais wana nde ezali likanisi ya baimboka ya bana-mboka po tosilisa imiliatio oyo vouloir le contrare d la mauvaise foi t de vouloir encore donner du temps a hipolitika na mbe de rester au pouvoir ingeta ibobo ibobo alors donc koya koloba le kontret ekedon tokenda swate na, swat na badialogue esongolo tokende a badialoge epakala oyo tozwa naino mwa tem alor wana ezali koluka kovandisa lisusu hipolitika na mbe na kati na bokonzi na mboka na biso entoukas ekosimba te bayi mboka to kondima te esengeli tobengana ya kende mpo kimia ezonga na mboka na biso tala mboka ndenge ebebi bamaya batata bandeko bongo tovandisa mopaya na kati ya mboka na biso ngonga ebele te esengelaakende wana ezali liloba ya le grd mtre for momanda asemi oyo vraiment akoti na kati ya makambo oyo makasi mpo na ete tobengana bato oyo bamaa batata bandeko lobi tala wana ezali maloba ya le grnd mtre le chef st de la rance bantou de l'afrique centrale upmede bundu de ya congo le roy eprete de bantou le député nationaldea rpu démocratiue di congo kinshasa le19 janvier 2018 wana voilà, antuka kongodieto ekomami nayemi mfumu manda asemi na le 19 janvier 2018 voila bamaa batata bandeko wana ezalaki break es oyo nayaki kopesa bino na e, pokwa na lelo na kongo dieto oyo le grd matre akomi mpona Euh, euh, donc euh, pour encourager euh, euh, vraiment position qui toque au yo de konabiso au Ecofo Azui matea au vraiment à Pessi soropenda na bandeko ba, deco au yo bazaraki kuna na Katima Mboka euh, euh, pe na banguna ba paya au yo baza ko ya ba, na, somi Mboka ya konu. voila donc efumbu manda yasemi akoaki kotika te sans que apesa liloba na ye mpona ko apprecier entoukas euh, courage epuis la bonne volonté pe exprit patriotique en en ba voilà. oyo entoukas ndeko na biso ekofo amanifestaki entouka mokolo wana bamaya batata bandeko bana lisanga ya timati voila oyo nakoaki kopesa bino rendezvous lobi bamaya batata bandeko bobelela bapopulatio nyonso tou bakoka solo mpenza Bima bimalobi 5 millions pour tout ben nanaba pa yawa naba kura colombo lobi 5 millions bama Tatabande kona balabala donc voilà mota bangi samoningate mbokesalia bana ya bantu alors donc voilà lobi ekozala opesimboa boy tous les maques sa mabounou de akong bakoza lawana tous les membres bounou de la alors donc baimbo kanaba confession confondu tout le monde bala la ba lobi mpo ko na kobengana mopaya azonga epai na ye s a eleki d7a eleki ebele na mboka ya bato alors donc zongisa ye na rwanda bana ya kongo lobi zongisa ye na rwanda bana ya kongo nde bakozongisa ye lobi na rwanda <coughs> matondo mingi na bino banso kele sener acongo vou benis ebenisi fumbu mandayasemi ebenisi la republique democratique di congo ingeta ibobo iboboa